Bamama na Yelusalema, boyaka bosambelelanga lisa ye. Congo Winner, la seule chaîne ya kitoko mpena mikolo ekangi makambo. Eh? Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Congo Winner, Winner, Winner TV, Congo Winner TV, Sarah Kabunji. Chaîne yango yango oyo ti, chaîne yango yango oyo soki olingi omona Cultura Pays Vie, olingi omona le formidable Tinkulu Mutunkulu Sibakonda Bankulu Fwa Edila Zulu Yetoto, ngai oyo formidable. Donc tozo inviter bino abonnés, les abonnés. Donc voilà, bokota na chaîne oyo esala bien, totombola yango, totombola yango, Sarah Kabunji asepela Congo Winner quoi. Ah, makilanga liboma eh, le monde est fou. À Congo Winner TV chez Sarah Kabundi. Ne manquez pas le rendez-vous, c'est Vicky Nasdaq. Naza motema ya chimie oza bolingo Mustafa ya memanga motema yo memanga itu dani. Bonne nuit chérie, mon bébé, oh là là bien. Winer TV, Sarah Kabunji, on vous aime bien. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Bienvenue dans notre chaîne Congo Winner Télévision. Merci na babone surtout à Congo Winner Télévision. Merci na confiance au bopesaka l'homme saint dans un corps saint moto mo bopeto ya bilisumu te. Voilà, maboko pembe likambo la moto te. Toyebisaki bino biso tokotaka partout. Mikolo toza na ba série ba arena. Yango nde moto ya na succès ya na top. Donc si tovandi boye ezaka po tobeta lisolo ya ba arena. Mais sikoyo cette fois-ci tokei na ngambo ya Ferre te, mais toye wapi? Deuxième arena oyo eza ko se préparer, Adidas Arena oyo eza ko se préparer, nde toye tozwa na ba information na source. Toye ba ba préparation ezoleka ndenge nini, makambo ezoleka ndenge nini. Mais là, avant de commencer, je salue d'abord bato tout balingaka l'homme c'est dans un conseil. Là, je vois Adida Lumumba derrière la caméra, balobi, mon frère propre que j'aime beaucoup, Adida Lumumba. Il y a eu Angwana, sans oublier balobi Madame Sarah Kabunji, balobi Madame Sarah Kabunji, la surnaturelle. Moi, ça, Moindo. Voilà, il y a eu Angwana. Et puis là-bas, tout balingaka l'homme c'est dans un corps sain, Calcini Luzumu, mon frère propre. Il y a eu Angwana, bah, tout balingaka nga, restez branchés pour makambo eza awa. Awa vraiment makambo ezali. Pour lelo makambo ekobetama awa. Directement na saluer ba invité na nga plus rapide. Là je vois formidable. Boni papa. Oui, kimi ezali kolo kozala. Kale. Ndoki manganga nazali. Te na kimi te mais yo nde po mona ndeko mwa pasi. Musala, musala donc tokoti pe na babaka na français au four et au moulin. Voilà. On travaille pour que tout ça résultat moi bien na ba mélomane, na ba moré ya bonne musique. Okay. Donc peut-être na justifier comment on a moi mingi te. Voilà, merci tozano ah lelo. Lelo pena na zana yo. Lisha star. Ouais. Ou ba 15 ans, 20 ans. Non, tozana biso nazali nasalaki mwa mobembo. Voilà. So musale benginga. Ozongi mbango. Ngai voilà. On est là, on est tranquille, on travaille dans le silence quoi, dans le calme. Ça va. Mobembo ngo olongwaka te. Pardon? Olongwaka te. Te bon mikolo pe na olingo beta masolo na nga te na makambo. Moni sali mbonda oyo ezobeta la minute oyo eza pena mbonda ya le 1er juin. Voilà. Adidas Arena. Sali tobina na mbonda wana. Hein, lokolo wana tozala na lokolo wana. Donc nga masolo na nga tokobeta yango plus tard. Tokosala ba émission moyo bien élaborée pour parler de moi quoi. Voilà. Voilà. Pour l'instant tobetaka toi toi focaliser na événement oyo tozala nango ezali Adidas Arena le 1er juin 2024. Donc tozala nanu wana. Ah, tozala nanu wana mais ba songi songi pe bazalaka na bango ya balinga bayeba ba réalité tozonga. Tozala nanu wana na yo. Les grands chiffres. Ça va? Ah! Pepele. Santé kitoko. Te nkani ngolobi wana. Moi et mon baboye na biso tu ya Congo Winner babi yo nde parrain ya Congo Winner. Mais toi babongo ti. Ba parrain tous les nous ofandi boye biso ba parrain ya Congo. Ya Congo Winner. Voilà. Voilà. Donc je vais commencer d'abord par saluer euh, Sarah Kabunji. Mm. La surnaturelle. Nayebisi yo niveau niveau Winner TV somo voilà. trop le number one. Na opesa na d'abord mbote na initiative oyo asalaki mpona eloko oyo naza mm -hmm. toujours pareil nango na olongwa te eza lokola na armée mm. ah, soda ata kei mais etikalaka kaka ezalaka kaka voilà. ata komi civil mm. bayebi soki général wana colonel wana na toujours colonel, colonel général na kati ya likambo yango quoi mm. donc na opesa bato mpenza goût balanda Congo Winer voilà. partout dans le monde voilà. Voilà tokende mwa directement na bato mpe bazotala lokola osimbi micro tosolola nanu sikoyo pembe affaire Adidas Arena bozobanga te kobanga eza mbumu oyo ekobota na lopango ya moninga me okende olokota yango te mm. mm. mayele nde eza mbuma oyo soki ebota na lopango ya moninga kende lokota yango mm. donc voilà quoi donc ndenge euh, show alobi wana shombo l'homme de vida ndenge ayebisi bino ke toza focus na arena télévision arena Adidas mm. donc voilà quoi soki tokobalola machine tokobalola machine mingi kaka mpona likambo ya arena soki otuni nga o oh, olati t-shirt ya ndenge nini soki t-shirt ya arena ok olati kecha ya ndenge nini kecha ya arena mm. olati pantalon ndenge nini ça veut dire eza lokola famille ebele bazwi siko mwana ya sika mwana okay. bolingo ezala mingi na mwana oyo ya sika wana nazoyebisa mm. yo quoi donc c'est pas eza ndenge moko c'est pareil quoi question moko eyelinga kaka na motu ntango ozoloba toloba ke bino nyonso tu nde bofandi boye parce que boza baancien ya quartier latin ancien aza te toza ya cultura ancien au nouveau rien, rien. expert utiliser ta mot ya expert, c'est plus mieux expert ya cultura pays voilà parce que eloni ezongisi bino boye Adidas Arena to eza nini oh opesa biso direction ya kokende mpo tozonga siku na nsima obi totyaki euh, première vitesse tokebi totie arrière non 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 culture ezali lokolo loboko comprendre mm -hmm. ça veut dire soki obotama na cultura soki oza na langage te oza na style okay. eza eza ekolo oyo bakendaka na, na bic na papier te mais cerveau na waka nde fo ezala bien mm -hmm. donc c'est un peu ça quoi likambo ya kokende oyo kozonga non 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 kitira ezali lokola mwana oyo tobota ezali mpe lokola mama comprendre babilongi oyo bakalsini luzubu baeclipse solaire bacascadere baza bato oyo babota mpe cultura eza ya mama na bango eza lisusu papa na bango mm. eza lisusu mpe mwana na bango okay. donc ekobota bango bango mpe cultura eboti su biso donc eza mwa mwa mystère mo eza na kati toko expliquer bino te voilà topesa nanu euh, euh, formidable ouais. na bele aza na yo nazali papa bato bazomituna formidable ouais. na kati ya cultura ouais. bato nini eza kozonga to eza kaka Adidas Arena nyonso mibale nyonso mibale oyo eza pale na biso mhm. ndenge Vicky Nasdaq auti oloba eza pale na biso donc euh, lopango ya tellement monene nayebi te soki tokozala ba 180 hectares donc lopango ya tellement monene donc yo moto oyeba so otonga combien de niveau yo kaka hmm. oyo eza pale na biso naloba yango heure nyonso so nakei nakendaka na fongola donc chambre moko koto ya te ntango ya mpe nafongoli chambre na nga donc nde toza boye moto amotaka na chambre na ye donc euh, eza lopango na biso bato bakamwa te baoyo bakamwa baya bato balandaka nga te mais oyo balandaka nga bayebi ke j'ai toujours euh, tenu ce genre euh, de langage pour la cultura eza palais et on continue quoi donc euh, à ce qui concerne arena les événements moke te eza fête voilà. eza mm. fête ya musique okay. eza fête ya culture africaine euh, pourquoi pas tokobengisa mpe ba, ba culture mosusu comme euh, culture européenne baza bienvenu baya kotala biso na Adidas Arena na Paris porte de la Chapelle et donc euh, biso toyebi kaka kosala mosala to lokola baboulanger ti makambo mosusu toyebi osala te kaka mapa biso makambo mosusu toyebi osala te kaka kokoma nzembo kobina koyemba donc euh, nazoloba encore une fois rendez-vous au maître Blaise Beko akozanga te euh, Urbain Lwalo akozanga te MC Rogers hein, Bonheur Luyeye donc osombaka sombaka deya babillet olie tolobaka kutu mingi fo toyebisaka bato basombaka sombaka babillet biso tozo promettre bino makambo ya kitoko bosomba na bino babillet boregrete te quoi. Boko regretter te na Adidas Arena oyo ekozala kitoko mingi quoi. Voilà. Question moko ezoyelaka nga ntango nazomona yo oyebi d'abord limbisa nga na yebiso yango na plateau nazalaka no fan no numéro 1. Merci. Na flatté. Nalela ba vitrine, nalela ba bombo. Merci. Parce que nazalaki na posa nayoka album oyo banda koprépare. Force de caractère ekobima mais euh, na emboîter sous pas euh, ndenge Lisha Shomba alobi mwana milobela eza te. Donc ah faut tolobelaka kaka makambo oyo. Est-ce grave Félix Wazekwa, Mokwa Bongo, Monsieur Google, tolobela Adidas Arena et puis Cultura PV. Euh, bato banyokwama nano tolobela nano makambo ya Arena après Arena sikoyo tokobeta masolo yanga simple moto lokola ndenge ozalaka. Voilà. Donc pour l'instant vraiment mingi mingi discours eza Arena. Arena nazobengisa ba master na nga ba misusu nabosani ba kombo boza wana na ba Belgique, boza wana na ba Amsterdam, boza na Eindhoven, boza na Aachen, c'est-à-dire na obenga ba master ya Paris, na obenga ba master ya Italie, hein, Ntimba Liziba, na obenga voilà ba master tout quoi, ambassadeur Luzonde na obenga bino bozala wana na arena quoi, bokisa nga soni te quoi. Donc na obengisa bino ba master tout boza ebele na kosisa ba kombo ya te quoi. Donc nga na obenga nde bandeko baya tokutana na arena wana hein, le 1er juin. Le 1er juin donc c'est-à-dire ba plan nyonso olataka soutien wana donc be aboro na olataka moko feti mo feti yango eye. OK. Eh, feti yango eye donc boya tolakisa forme yango wana na kati ya Adidas Arena tosepela ensemble quoi. Po eza le seul concert molimo njili quoi. Elati mbango. Eh, nayebisi yo quoi. Donc wana ba vini mpela ba ba se retrouver ba like makengo. Donc eza eza seul ndule oyo soki okoti ozongi na eloko na mutu. Pardon? Eza seul ndule oyo soki okoti ozonga na eloko na mutu. Bazoluka polémique to nini? Non non, nazoba mambo eza sérieux, ça biso toka na verbe, nzambe akela monoko biso toka na maloba. C'est biso okoti na ndule na faut zonga ka forcément faut zonga na eloko mona. Parce que ngolo bati bandule to ebeti na Adidas wana donc bato bazongi na eloko te. Non, na sepeli na bandule ebeti na Adidas, euh lula moninga ndenge alati po po ba kolata quoi. Donc c'est-à-dire bandeko to babeti wana en tout cas na sepeli na bango donc euh, toza content, c'est-à-dire bango balakisi nzela. Biso sikoyo toyokisa bandeko wana soni te, toyokisa lifa soni te, toyokisa gola soni te, nani so abeti na arena susu bango nde kaka donc bandeko na biso wana bamasa na biso toyokisa bango soni te. En tout cas bapesa biso confiance. Nga kuna osenga na bagaulois bazala, na osenga na bawarrior baya po oyo sikoyo vie ya bagaulois, vie ya bawarrior. Ah, mais mikolo ekoma séparation tozoyeba te fo pona camp eya likambo ya bacamp papa Lisha. Ouais, ouais. Non, non, non. En fait, faut pas te, te confondre makambo. Voilà. Moni, biso to, biso to ba, biso to ba fanatique te. Ozomona. Wana eza makambo ba fan ya musique ndenge ezalaka. Biso to ba fanatique te, biso to ba artiste. Voilà. Ozomona. Voilà. Donc artiste azalaka na camp te. Justement, donc artiste admiraka art. Et puis azo proposer bato art. Ozomona. Donc voilà, soki moninga asali boulot ya bien. Ouais, bravo. Bravo. Ozo comprendre, toko admirer, toko apprécier, tobetele maboko. Voilà. Ozomona. Ok. Voilà, ndenge baninga bauti bauti kosala, basali bien. Voilà. Bravo. En pleine émission. Voilà. Et puis euh, biso pe tour na biso pe yango oyo tebetaka kuna ba ebele ebele ba ba spectacle pe ezaka ya musique te. Ba comédien pe bakoya, lobi pe omoni pe basaisai ba vie de loin, ba esobe, ba ba tie pe spectacle na Adidas Arena par exemple. Ok. Ozomona. Donc eza salle eza nango wana. Donc c'est-à-dire biso problème na biso eza ke euh, c'est-à-dire tosala fête oyo na esprit pena ke euh, tomatisa bendele ya mboka. Voilà. Eh, c'est-à-dire tosala yango te kaka mpona cultura te, tosala yango kaka te mpona monstre te. C'est-à-dire monstre asali événement oyo mpona mpona mboka, mpona culture ya mboka ekende toujours de l'avant. Ndenge makambo déjà ezokende boye, ezokende déjà bien. Il faut tozongisa pena drapeau ya Congo place ezalaka. Voilà. Eloko mona nga naloba par rapport à yo, eza na bato mosusu bazotala, eza na bana mosusu babotami lelo peut-être bayoka yo mwa kala. Mwa eloko moko ya référence ya yo. Ah, mwa eloko moko. Kanzenze love bominga yawa mama e Kanzenze love bominga yawa Kanzenze bolingo ebarenga yawa choisi matata Kanzenze love bominga yawa Chéri kozwa ngo ba jete o nakoya kokatshwa na nga mama eloko elengi na ngai. Eza na esepelelo. Voilà quoi. Voilà, j'espère bato tu basepeli, maboko ebetami na bapale. Non, si na non, nanga expliquer kaka ke nanga na délégation moko touta Kini awa, tokende U Arena. Donc Eric Tezo, ouais, pardon, Adidas Arena, pardon, le 1er juin. C'est-à-dire nanga na délégation moko touta nango Kini, tokokende na bango Adidas Arena. Donc Eric Tezo akozala na ngai, akozala wana GG Kamanda, mon président, akozala wana son excellence AG Matembo Toto akozala. Donc voilà, donc ça dit il y aura une forte délégation mpena tokouta awa, tokende, tokende na bango, délégation ya Kini quoi. Donc Eric Mbutu, Eric La Tortue, Patrick Ibusi, bango tu tokouta na bango Kini, tokomata na bango mpena ti Paris mpona Adidas Arena, voilà. D'accord. Question moko elinga na tuna: secret ya concert wana mpo na bino, tobe nango secret te, nini vraiment ya grave oyo bino boyebi ke bokoya nango na concert wana, oyo baconcert mosusu ebetami erataki bango? Non, baconcert ebetami erataki te. Nayebi biso eloko moko, eya na logique moko. Na nasali baanalyse déjà na orchestre na biso moko, nasala mwa basondage na bamusicien na biso, et ce que j'ai remarqué parmi nous, bon, nayebi te soki likambo eza na baorchestre mosusu, parmi nous moko mosusu nasali sondage, nabengi Luzubu, nabengi notre chief Kanda Champs-Élysées, nabengi moko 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 na bango tout. Et pour conclure, na remarqué que oh, oyo 3 4 5, oh, baza balingaka nzembo ya Fally. Wana eza mpena analyse nga moko nasali. Nabendani so mopanzi, nabengi 3 4 5 6 7 8, oh, balingaka banzembo ya Ferre. Donc pour aller plus loin, na continue lisusu. Ah, moto ya JDT te alobi, tala déjà, mais nga kotunanga motu na nga te, s'il te plaît. Voilà. Napusani mosusu, natali bo, oh, moi 4 3, bato ya Fabrigaz. Maestro. Maestro. Aller encore plus loin, Innoss'B. Napusani so na mwa mopanzi, natala boye, oh, Gaz Mawete. Nayebisi yo, so na mi na continue ti lobi, mais na continue so kopusana, natala baspiritas. Baza na bango. Na bino nasuka na couloir oyo, nalingi na bouge kaka boye, bato bina file lisusu babimi. Nayebi so esali nga vertige na motu. J'ai vite compris: ah d'accord, do baza bato ya bonne musique. Baza bato ya bonne musique. En plus de ça, nayebi biso eloko moko, omoni, topassé pendant 10 ou 15 ans, je pense, tobeta na poto te. Limbisa wana mwa micro quoi. Nayebi ke chief aza wana opermettre nasala analyse moko boye. Tozalaki na guerre moko na banigérien, surtout parce que bango mpenza na musique deux fois te bamenaki biso mingi. Mais tuna, bamenaki biso mingi mpo na nini? Mpo na nini? Parce que biso tozalaki yaloka komba boxe, ozobunda na moto, bakangi ye maboko. Comprendre? Oh, mais ata kutu so beteka ata mibale, azongisa te. Siko biso bakangi biso maboko na baphénomène combattant ezalaki na poto, moyen tobunda eza kozala te. Yango bamenaki biso. Mais na minute oyo, je vous remercie tous les combattants, bakraka wana soki efongwami, tunanga banani batie babi. Banani batie babi? Fally alalisi banigérien, Ferre alalisi banigérien. Soki ovie na bango sikoyo, Monstre d'Amour aye sikoyo alalisa lisusu. Ezali victoire ya Congo. Omoni nzembo ya Fimbo, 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 c'est partout dans le monde, hein? Donc na soki nanga wana kwa, nayebi te soki Lisha kobakisa analyse, nayebi te quoi. Nazali na besoin natuna, nasolola na Formidable. Question wana natuni, c'est comme si nazwi eyano nango kitoko te. Yaki question nini? Nini oyo bino bokoyela biso na baAdidas Arena, oyo botali mpena bamusicien, baorchestre to ebeti, barataki eloko intel, biso tobakisa yango? Bon, en fait, biso tozosala question eza bien, mais malheureusement réponse ezalaka presque ndenge moko. Tozosala te par rapport ya baninga basalaki, non. Biso d'abord toza content nde bango basali, et puis biso tozosala le reste, ezala bamélomane, bon, baopesa réponse quoi. Donc Eza rôle na biso te ya kocorriger baoyo basalaki boye, basalaki yango bien te. Soki biso tosala te, mais eza kocorriger te, mais oyebi ke soki moto avandi azotala concert, ayebi ke atake chanteur, faille moko ezalaki awa, eza point. Bon, monde a changé, hein. Lelo baartiste nyonso babomba baimage na bango parce que eza badépense, hein, badépense. Maintenant faut bakotela yango nanu mpena natali baimage ya bato nyonso te. Et même si natalaki, nakoki koreproche, mais nareproche ngo na liboso ya caméra te. Eza nanga difficile na reproche ngo liboso ya caméra. Mais sinon nayebi ke papa, biso totravaillaka, totravaillaka, orchestre tout ya Congo etravaillaka. Je ne pense pas bato baofuta na babillet, bazwi avion, bake mpo babeta mabe. Non, orchestre tout ya Congo nde nayebeli yango, toza na bamaster. Eza kaka te mpo tozala na Cultura, toza na bamaster na bazaiko, na ba OK Jazz. Donc voilà, bana mai mpena bacongolais, bakinois, totravaillaka. Est ce que tozwa vraiment live pur to tokozwa bautotune, tokozwa baplayback, basemi live na kati? Nyonso eza na kati ya musique, eza na kati ya musique. Donc so bino bozokamwa, biso tokokamwa yango te quoi. Musique ezo évolue na vitesse moko oza na ili te quoi. Bon, biso na 15 oyo bakanga biso ta mosusu maboko, tokozala mpe na mwa retard, mais so bapropose biso biloko nyonso olobi wana, siki faut tosalela yango. Mabe kaka eza na kati ya judo, mais soki eza nango na kati ya musique, tosalela yango. E bato baozela live, bayoka mpe na Jos de na mongongo sec nde ndenge ayembaka. Oui, bakozwa yango, bakozwa yango, ya pas de souci, bakozwa yango, bakozwa yango. C'est vrai. Exact. Est ce que bokondana bato oyo bazosalela lelo bamachine oyo, bavoix ekomi, faut ayemba, faut autotune, po ayemba, faut bokondana bango ou Nato répondre tout à l'heure, musique eza ekomi une évolution moko. So yo moko mitiki, otikali. Makambo nyonso ozoloba wana eza na kati ya monde ya musique. Mabe soki ezalaki na kati ya monde ta mosusu ya basoda ou bien, je sais pas, ya bavocat, mais eza na kati ya monde ya musique. Tout ozotanga autotune, et puis autotune, yo yokangi kaka okomba autotune, eza basample, eza balogiciel. Balogiciel wana eza ebele, bakombo mosusu toyebi yango te. Bon, wana Congo so tozwi kombo sika, tokoboma bato ti kombo ya sika. Donc tokotikala kaka na kombo wana ti samedi. Mais nazo informe bato balanda biso, balogiciel eza nango ebele. Surtout bato baza makasi nango eza baaméricain. Donc les Américains oyo ezozela te, akobimisa mongongo ya robot, akobimisa mongongo ya ndenge moko boye. Voilà, au fur et à mesure bato ntango bakocomprendre bake, ah non, baartiste ya biso mpe bazozala na pas. Tout à l'heure Nasdaq aotoloba Banigeria baza kobeta biso parce que bango basi bazwi bavitesse ya baje wana. Baza peut-être na chance, baza na colonie anglophone na te, so baloba yango ndenge wana. Voilà, donc bazalaki na bacombattant te. Donc vitesse, biso soki tozalaki ere wana, tozalaki na kanda te par rapport à makambo ya mboka oyo eza mpe mabe te. Il faut dire que c'est vrai, tobeta musique, mais biso Cultura, baartiste, pense na biso eza na bandeko na biso ya Grand Kivu, topense na bango. Donc eza kutu te ke opo tozobina tobosana. Nono, nakoyeba te, mais ntango mosusu na camarade moko na minute aza na basake, aza na baituri, na babunia, na bagoma, condition mpe ntango mosusu eza mwa compliqué. Eza mpe na fan na nga moko alingaka nga, alingaka Lisha, alingaka Viki Nasdaq. Donc voilà, tozopense na bango. Cette fois-ci lokola bandeko babi oh, bokobeta, donc tokobeta en pensant na bandeko na biso et puis en pensant ya kobongisa musique yango quoi. Pour preuve, hier ezalaki so tobeta concert, tobanda yango 23 heures, tosisa yango ntina 5 heures. Lelo eza bongo te. Donc arena oyo, ndeko na nga, yo moto na ozwi billet te, zwa billet, parce que oza mpena na temps moko limité. Baninga nyonso babeti, temps yango eza limité. Donc c'est à dire au plus tard temps mosusu minuit, concert esili. Donc c'est à dire lelo ekomi bongo. Donc yo père, yo mère, otala biso, yaka na bana, somba billet mpo na bana baya obina fimbo, eza danse moko universelle. Baya obina nzoto ya mama ye, badanse moko universelle, baya obina loketo yangalala. Donc donc c'est à dire bosepela, eza te ke so boye bomonaka te orchestre, faut tokota bandule na bango. Voilà. Est ce que tokozwa mpe surprise, tomona bandeko na bino mosusu bakenda, bango mpe bazongi? Eza so surprise te, baza déjà. Eza so surprise te, baza. Ndeti Gesac? Nga na boyi kotanga bakombo, ba boyebi bilongi ya bamisia Cultura, eza so. Natuni kaka kombo ndeti. Non, opermettre nga natanga bakombo ya te, nga natangi yo te. Yango nga na babi opermettre nga mpo baquestion eza yo. Merci. Biyano eza yanga. Opermettre nga natanga bakombo ya bamasa tu te, mais nga na rassure yo, omona eza so surprise te. Bamasa presque, en tout cas minorité bakozanga, mais majorité bakozanga. Okomobanga na oyo ofingami trop. Non, biso si tosambwa kala. Ah, biso tosambwa kala, kobanga tobanga vraiment te, mais te na comprendre ke okomobenda no nzoto Adida Lumumba, comprendre formidable. Ndenge aza bapekisa ye ngai, ndenge aza bapekisa ye ngai, donc nde toza boye. Voilà. Biso oza grand, une grande famille. Voilà. Donc olandaka te makambo eleka na TV. Toza une grande famille. Naza awa, naza na Eclipse Mososo Pepere. Naza na chef na biso Eclipse, nous totanga sénateur à vie, na na chef na biso Champs-Élysées, Champs-Élysées, naza na Cascadeur, naza na Anti-Rebelle, naza na Indice Nikkei. Donc ba masta mosusu baza déjà na Paris, ba mosusu baza na Bela, bazokutana kuna, bazo travailler donc. Compléter, Y a pas de souci. Jos, omoni omoni oyo eza lokola fête ya famille d'abord. Voilà. Papa asali feti. Appel na téléphone. Voilà, ça passe. Vous comprenez? Les gens ont likambo te que oh, un tel, un tel, non. Ils ont fait d'abord la famille, et puis ils ont fait ya Congo, et puis Afrique. Vous comprenez? Donc, ils ont makambo te, tokotala ba polémique. Non, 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 non. Donc, oyo boye bafuteli yo billet to oye na billet no moko? Te, nga nazolinga obetaka masolo wana te. Bon, comprendre la Ngai so olinga voilà. Explication. Zela René eleka. Soki eleki, tokosala no émission tout nanga sikoyo bamakambo wana, badétail, banini, tout ça. Pour l'instant, toza focaliser kaka na événement. Événement eza, et puis nzembo moko euti obima. Kikuchi, hein, l'amour, voilà, donc Kikuchi. Donc nzembo wana eza kitoko, boconsommer yango. Donc toza focus wana, donc le 1er juin, Adidas Arena. Donc voilà, totelema na wana. Totelema wana donc. Donc totelema na wana. Omoni nde toza boye, moto azangi vie aza te. Voilà. Biso to towana bavie nde toza boye, tosalaka bavie, tosalaka bamakambo. Mais na miti oyo bavie na biso ezo importe te devant événement oyo. Ozo comprendre? Eza important te na minute oyo. Ozomona? C'est-à-dire on doit communiquer sur l'événement de A à Z. Donc bavie na biso totiango na entre parenthèses, tosolola yango après. Donc au moins le 2 juin, soki ozala na Paris le 2 juin, tokutana ata na champ wana, ata na mwa ata na la Fouquette. Tokutani wana, nga mona ozwa charge ya makambo tu, tosoli calco. Voilà, merci na baboye na biso tu ya Congo Winner. Tokomi okoma na biso na suka moyen nazwa bino thème ebele eza te parce que boza na mosala. Question moko ezali: est ce que Adidas Arena oyo tokozonga pena na banostalgie ya kala ya cultura nyonso? Nayebi te. Ah oui, hein. Qui peut répondre ça? Normalement, ndenge Jos auta koloba, c'est-à-dire eza spectacle ya maximum 3 heures. Oza comprendre? Donc sikoyo na 3 heures wana, c'est-à-dire bato bazala na bango kimia quoi, mpo bazwa mpena cultura depuis ebanda ti lelo. Oza comprendre? C'est-à-dire bazwa 3 heures moko boye ya mabundi pene, evimba, elia bien, etonda. Eza kaka spectacle. Voilà, donc c'est-à-dire eza 3 heures mais ya mabu elia bien mpena. Donc mabundi ya makero te, s'il vous plaît. Voilà, oza comprendre? C'est-à-dire mabundi mpena oyo elia bien. Spectacle. Spectacle pene evima ya bien na 3 heures. Oza comprendre? Donc voilà, bato bazala moko kimia, bazwa pena du début ti bana Tétragramme ti na Kikuchi. Tout de suite, tout de suite. Na 3 heures wana bazwa yango tout. Donc voilà, donc bazala mpena kimia. En tout cas, Yuyu Kabwiku, yo oyebi contrôler terrain. Donc Chwale Chwale, yo oyebi okula jonga jonga okula, hein? Ati mochwa bino boyebi kaka préparer terrain. Ben Dolce, festival ya bilele, hein? Yo oyebi. Donc voilà quoi, donc tozoya kala mingi te, biso tout mpo topelisaka moto yango quoi, voilà. Formidable. Na clôturer na nga na yo na question oyo eyelinga Adidas Arena. Est ce que tokozwa mpe surprise ya nzembo moko formidable ya sika ya ye moko kuna? Ntango surprise eza te, ebeta nango, ebeta. Totala par rapport ya timing. Totala par rapport à timing. Merci encore une fois na Serge Simba, Double S Prod, parce que ye nde moto azwi charge ya makambo oyo. Double S Prod. Yannick Payv, donc merci. Totala nde makambo ekenda, mais en tout cas privilège mingi topesi nanu na biloko nyonso culture esala. Biloko nyonso culture esala, yango nanu toza priorité. Le reste ekoya wana, eza nga eza bobanga te. Nayebi ke bwana baposa nango ekoya. Bwana baposa ya Evida ekoya, boza na posa ya Nasdaq kuna, ba Deep Love ekoya, mais priorité nanu eza nanu cultura nanu. Boyoka. Eloko nasepeli nango na bino, bobeti lisolo na bino ya cultura, bobeti lisolo ya Adidas Arena. Mais bozobeta vraiment sete na plein te, mpo boyebi ke bosala na bino plein te. Omoni, ebembe kutu oyo elali, elali wana, bapesi moto invitation te, mais bato batondi. Awa ndenge oza boye, oza na usine ya makanisi, oza mpena na usine ezosalama awa. Donc biso nde tozobeta wana, toyebi ke bato bakoya na baya bato ya bomoi, bato ya bomoi bakoya kotala biso. Toza content quoi, toza content, c'est-à-dire Donc bato bakufa bakoya te. C'est-à-dire awa nde toza boye, toza na délégation ya royaume, bareprésentant ya roi baza awa. Yo nde ozoyeba te. Représentant ya roi baza awa. So batie kaka telefone mangenga, donc eyindi. Donc c'est-à-dire côté wana kobanga te. En fait, biso ntango tosalaka musique na Cultura, tosala yango, toyebi ke tosala yango bato bana bomoi na bandeli lisusu. Bato wana eza impossible bazanga, baoya. Groupe oyo ozomona oyo, kala musique ya Congo ezalaki kaka na 4 misapi, babenga yango eza infirme, infirmité. Siko biso tobakisa lisapi oyo esala ebanda opesa bato mbote. Donc bo bomoni biso te pendant bambula soki 15, 15 yango wana te, yoka lingala, 15. Mitano. Sikoyo yoka, bato bamona te pendant 15. Sikoyo babi tozobeta, bato bongo bazanga. Nayebi ke Richard Mbiavanga ozanga te quoi. Richard Mbiavanga ozanga te, JP Lokombo Mikorason. Bon, musique na biso echanza, tokoma na débat, ekoma na ya baplein. Ata boboya polémique, mais boyebaki après concert Adidas Arena, bato bakopolémique likolo nango. Non, mais kobanga nango te, c'est-à-dire bacultive, bazwi deya charge ya makambo oyo quoi. Yango omoni biso humblement nazosenga na bayo balingaka biso, na baye mpe balingaka biso te, babetolo lisolo te. Kota na site Adidas Arena, kota na site Adidas Arena, zwa billet na yo, zwila bana, zwila bacousin, bacousine, boya na bino kotala musique propre, bosepela. D'accord. Non, en fait, nga natuna mpe question bo, malgré batunaka souvent cette question te: musique nde change bato to bato nde bachange musique? Faut la répondre. Soki moyen ezali. Te, bato baotala biso nde barépondre. Question tuni, tobi musique. Kasi yango mpe nayebi, bato baotala biso nde barépondre. Musique ekoma, non, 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 musique eza ndenge ezalaka. Comprendre, ata bato balingi bachange yango, mais musique eza, parce que so tolobi lelo o, par exemple, o bawarrior, bagaulois, tozaka déjà na batable, baza benga wana banani, barochere na barocherette, il y a rien qui change, note eza même, biso eza bacultive, comprendre. Donc côté kuna konyokama na yo te, konyokama te. Likambo nde ya plein, papa. Non, en fait, obeti musique, sala mpe plein. Omoni musique, hein? Plein, c'est bon. Sikoyo bongo, sikoyo contenu. Voilà, c'est ça aussi. Comprendre, contenu moto ya très important. Bakosala boîte moko lelo lelo, so contenu nango eza bien te, elengi nango eza wapi? Boîte mpenza balatisi yango mpenza décoration moko boye ya bien, mais sikoyo produit eza na kati kuna eza expiré, ntina nango nini? Mais boîte mosusu eza nango mabe, mais produit eza vraiment en cours quoi. Donc je pense que j'ai répondu à la question na biso. Tolobelaka plein te, biso toye mutu moko tobetela o. Tomonaki yango dernièrement, tomonaki Michael Jackson, baconcert ya Michael Jackson, bato basoza ebele, mais mona jo mobo na Émirate, moya nduli na arena eza te, moya na Bercy eza te. Abengisi ye na palais, Michael telema wana, abetelaka nga na mwasi na bana nga. Oexplike yango ni contenu na contenant ou bien quoi? Okoma logique. Faut toyeba kofongola bato bacerveau ya ba comment, bachambre ya bacerveau, mpo bacomprendre na makambo mosusu. Omoni, même basavant nde bazalaka wana, baza baguide ya bato. So basali montre, bayebi si otala heure, oyeba otala heure, mais kosala montre ya difficile. Do toyeba bacontenu na bacontenant. Je pense que na répondre na question na. Merci. Tokomi na suka émission na biso. Liloba nini ya suka na batéléspectateur tout bazolanda oyo bakoretenir mpona concert Adidas Arena? En fait, na concert wana surprise eza te, nde bato bakomona basurprise te. Tout est réglementé, tout est supervisé, tout vraiment à temps réel. Mais babilletterie eza da polele, bosomba babillet ndenge na mbera oti oloba na formidable. Bosomba babillet ya mwasi na yo, mwasi sombela papa, papa na mama bosombela bana, boya kotala fimbu. Bokomona na série nyonso ya Cultura Pays Vie, bande botama ti tout de suite. D'accord. Comprendre. Ah, donc naoprofite napesa mbote na Odilo Mampuya, Saraka Bunji, mbote esika ozali na Londres. Na pense na Zeka Luzeka, le grand prêtre, na pense na maître Frank Pinda Kai. So nazongi na bela na tourne mwa moke, Elmanio Berry, Elmanio, napesi mbote. Donc vous êtes invité le 1er juin, Arena Adidas, Porte de Chapelle à Paris. Voilà. Voilà. Micro epai ya Ouais, ngai message eza nango kaka moko. Bato bayaka na soif na oyo. Ya solo. Bayoki evida. Oh, ye oyebi yango ndeni? Ah, nayebi yo mpo Bayebisa nayoka yo? yango te. Ouais. Ah bon? Bato bazalaka na soif no Depuis makasi quand, ntango omonana te. Voilà, mot de la fin par rapport à bato tu balandi biso okoki koloba Non, liloba eza kaka moko donc, Voilà. c'est-à-dire billetterie eza déjà ya ofungwama depuis mars. Faut aussi insister que concert eza confirmé. Donc aussi to atteindre un nombre de billets oyo esali ke Oui, c'est concert ça, eza ça, ça, les voilà, concert eza confirmé. Donc tosisaka babillet na etikali wana, tobeta yango dada, eza nango rien. Eh, eza nango mbangu mbangu kaka, tobetibeti yango, esili nango, c'est bon. Le premier toye, tosepeli na biso, donc ya liboma. Donc voilà, donc na ko remercier bamaster oyo bazotia biso poids, hein, donc Gino Ilunga Fantasme, hein, donc ve na nga Omba Lumumba taki baforme bino tu na Bruxelles, to motiver, to motiver, to motiver, les premiers tozala wana quoi. Donc voilà, et Babita Maku na Paris, Yuyu Kabwiku, nalobaki déjà Yuyu Kabwiku, yo oyebi Mangrama. Donc tozala wana quoi. Donc bamaster tout boyebi kaka, to motiver, to motiver ndenge ezalaka. Donc le 1er juin, biso tu na Adidas Arena, Porte de la Chapelle, tranquille. D'accord, formidable. Ouais. Batuna te esika bake na mbonda ntango ekobeta, bakoyoka. Mais sikoyo bwana droit kotuna mbonda ekobeta na Arena. Bwana droit kotuna mbonda ekobeta na Arena. Donc souvenir mbonda ezobeta na Arena. Le formidable Cultura Pays S Grave, Monsieur Google, toza wana. Ah, toza wana déjà. Donc totikali na mwa mikolo ya kotanga, toza wana vraiment. Donc Vini Mpela, tokutana wana. Vini Mpela na bastaff nyonso, bienvenu Vangasele, Maître Shunglai Makamat, hein, mokonzi susu akutu Léon, mouvement na bino Jolili Batombo, tozala wana. Serge Mabele, Jani Makondele, Simo Zango, Rita Zango la japonaise, oyebi kaka, hein, Niki Ndanga, Niki 7, nabosani te Binga Justice, nakobosanaka te Mami Tania. Donc tozala wana na kati ya Arena, tolakisaki oyo eza tour ya Cultura. Ah, tour ya Cultura, mbondo ebeta wana quoi. Encore une fois merci ndenge boya kotala biso na kati ya chantier, tozotravailler. Donc désordre ya chantier, bocomprendre kaka nde ezalaka. Yeah. Merci na babone na biso nyonso, rendez-vous eza moko. Et puis nanga na bakisa eloko moko. Voilà. Donc bokota na Félix Wazek officiel, botala nzembo ya sika tosali, Gikuchi, hein, donc Oyembi? Ouais, nayemba, nayemba te, mais eza ya mouvement. Donc bato bakota na kati, donc batélécharger, otala yango na palais calmement. Donc omona bamayele oyo Nzambe asali mikolo, baverbe ya solo quoi. Donc voilà, Gikuchi yango wana. Donc Vavason Ekuloli Zeka Luzeka, grand prêtre. Donc tokutana le 1er juin, le 1er juin, le 1er juin. Bonheur Luyeye, le 1er juin. Olivier Ramululu, Patrick Ngolo, tokutana wana. Et puis mbote na ngai ya suka na osukisa sikoyo na ye moko, grand prêtre honorable Alita Chama. Chamala, simbanga na micro, tosisa émission na oclôturer nde me na otonga na ye ka moke. Le président Félix akabwani na Kofi. Le 1er juin toza pena na Arena wana, na confirmé. Allez, ciao, tokutani mbala ya nsima. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.